Merci pour la parole. Nous sommes les patriotes, nous sommes défendre couleur de la nation. Parce que tous les Congolais, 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 tous les tout beau était wana babi église moi ça comme ça église et des politiques té mais au faire expliquer moi sinon té nengza ou baza ko lamba bino sans le savoir au pexebi ko kenete nengi ba télé na ki likamo ya kokende ya ba concert ba télé na ki yango c'est la même chose aussi na église wana parce que nengi aza wana aza libre ya rosala makami na église na ye mais biso kongole o la yebi que église wana za mabé Eza église mouro Eza ko kou misa pouvoir Eza na Congo mais batou babenana facilement et puis eloko na robaxa li sous que toza na kati mboka mbudino so ala ta tenuité mbudino sa za soldaté donc o ya benga mi soldat mais peuple no sa za vigilant Eza nini to nanya wota ko loba wa don loba kia wa ke ba combattant ba si babi ki baza ba combattant ba résistant Babite que na diaspora ezaka ba combattant ba résistant té nous sommes tous des patriotes congolais mais ezaka ba oyo pe ba travailler ka baza ko travailler na ninga na bango parce que oto kuti bango na kata structure na bango to tiki bango na structure na bango parce que tant ko kota congolais ezaka humble té ah wana ay ko sala ni ay ko la tsabiso biso to bi lo kote yango ndisa ko buma biso moye makam na biso ke na liboso pe ezate parce que tozara humble té tulito toza toujours leader ngainde tingainde Yango zomo ati lelo structure ya ba résistant ya ba combattant et ça au marché té ya rien qui ne va la preuve bozomo na ba Zakari kout ba komi ko finga bino parce que ba monique structure moko zate na diaspora ou tel dikamo ba combattant dikamo ba ya ba résistant yango na ozomo na ke ya des faux combattants bazan na kati qui misusu ba bibi misarapo azo mo poste moko boye pour balouki saye akoma infiltré pour afunda rabatu na kati ya diaspora ou no sobino ou bozo e baté ya ngwana na zone si maloba pa na yo desfe merci papa na biso papi bisiki ta vraiment au respecté 2 minutes na yo pambaté moto na logique toke pa papa na biso Charlie Kashi la TGV 2 minutes tokoma na suka ma solo na biso pambaté émission monsieur Zali toyebio TGV soko lekisi tokati yo toyibio maloba mbala moko papa na biso Charlie message nini opesa na bande kono ba kolabo bande kono yo ya bazombo bande kono ba combattant oyo bazali kuna oyo babundela kamboka te eloko moko te message nini eboto minute eboto mais ndenge oso lobi déjà 4 minutes donc ndenge sala kan oso yakinga déjà minute ebele mais eloko na kolobaka ke na kopesa bango ka atolie ke bati kamboka na biso libre donc ezala lokola biso to vandi en allemand donc ata to zuba nationalité allemand mais to ko respecter quand même ba allemand donc ndenge zali soko yena mboka batu bayambi yo très bien très kitoko vandi bo komi famille donc yo talande moi na mboka na tanga za ko bunda yo soutenir ye oboke navant mais ceux qui yo komi ko chaye sou bakar et pesi mobulo nga na moni ke batebele parce komi ko kima ba responsabilité na bango mais ezali rien mais nga na ko lobaka kana ndeko oyo ezali ke pasteur Kuba Jisse Mambo Toto Matumona et na Alex batwana o ba fongoli peper de ndenge o toza ko lobaka ba fongoli peper de na Francfort bazali ba congolais te ndenge bino bozoko kanisa parce que nazo yebisa bino naza ko beta mine nazo ko bisa bino bazali ba congolais te donc cela veut dire que ba bénéficier ba mbongo na bango o ba yeko sala PPRD bande ko nangali kambo bino bozomo na moke mais ezali ekokoma munene parce que ezaka kana Francfort o ebandite ba biloko bozoko mona même na ba Belgique ba twana balati ba biloko ba PPRD wana lande la bango ko mona bango bazala bango bangole donc en tout cas na ko yebisa bino ke toko akola mo kabiso nyoso na ba auto soko wanga na ke ba compatriotes le lo ba dia na sulu futu ba wanga ni eza malamu mingi mais en tout cas to bunda biso nyoso merci na zong simalo merci ndeko na ngai Charlie Kashila toleke pa papa na biso Dom Pambo to pesi le susu 2 minutes nae merci DSV ngana olo ba boy papa Charlie papa Dom Pei je pense que bo me ka ko tsaka ilo ko ngona tang na place tangwa même na likambo to bengi to zo kende na ko par exemple ni net to zo kende bandal to na kauka
ba policier bazali ba scout bazali banane bazali même si tout ça nzela moko pona bit moko tambolo bi combattant ezali groupe ya bato bien organisé moi je peux pas na mizo komo na cha combattant et pourtant na sa dega na groupe T donc waza combattant alo baka combattant te bomo sangisa makambo moi je suis pas un combattant ni résistant na lo baka ngo chaque fois banane ko ta na ba radio alors so ki bino bozali ba combattant boko ka mibe kona boko ka ba mission na bino ou bien objectif na bino atteindre yango c'est tout bozo mi kumbate so eleke bino kilo bo mi ko wanga na po bakangi batumo bazombo moko basali mwa nini parti politique a PPD bozana miso ko mona ti donc nga boko tsana na makasti na ba groupe ba combattant wana s'il vous plaît dictature onto boy pa mobutu nga na lingi yango ti so bo benga ba combattant bo benga ba combattant bo sa musana na bino biso pe o to benga mike to ndo voter ya titi pona changement mboka to zala kote na biso et pour terminer nazo senga bino ba combattant bwana désorganisation je pense que na kati ya mission nyo so so baraté yana bato ba bengi bana service ya renseignement ba on ba kendaka ko infiltrer pona ko yeba loko nizo salama ba service so ba li bango pona lit pona sa ba action alors bino bo luka bato ba renseignement na bino ba se renseigner très bien pour ba yeba loko nizo passer tala neti combattant o yali pana na mikate Charlie Kashila avanda yeba na information zo ba o desive na kanisa neti yo yeba yango wana li combattant yali pana mikate ou bien yaba internet il faut bima sur place o yeba loko e passer pe o pe information exact le loyo a na kuna radio o te baze bele o Alex o kingandi boy na boy me kala wana yo salaki wapi Charlie Kashila a na radio li solo tikaji la tete to beta na fara fara le loyo pe li yo zana kata kandala Obi Maté, nana ali patriote congolais à 180%, mais je suis pas un combattant ni résistant ni homme politique, mais je vais parler pour l'intérêt de mon pays Congo. Voilà, la lutte continue et Victoria et Seta. Bye bye. Merci, Papa Nabiso Doan Alobi, la lutte continue à ceux qui la certa. Yabanzi, merci na oyo ya lobby. Na banzi bande ko tokome na suka emission na biso pamba te na 20h30 kulutu zambwa na zaliko kote la bino lisusu na masolo ya kafu kafu. Bande ko ba résistant pe ba combattant bolandi emission ya mpoko malelo. Ceux qui vraiment na kati na Deutschland ba combattant bazali ba résistant bazali esika o ba ngolin ba mobiliser ba zombo nyoso tu po bakoma batu ya PPRD na banzi pe ko kozala pe moto wana zo sala tamsu na ba carte d'identité pamba te batu na Congo bazombo misusu ba vote mopaya ya za kotala mbongo na ye esika kotonga bandaku na ye esika changer motuka batu ya Wiesbaden balobi a changer motuka akomi na ba jeep batu ya Frankfurt balobi me bande kona biso bozali kotala bangole bazombo ba banda ko torturer biso e komi lisusu kokende kokoma batu ya PPRD macho ezali ya mobimba a suivre tokotika bangote me kalate ngulupa e kokoma bande ko ya Frankfurt bande ko ya Mannheim bande ko ya Wiesbaden bande ko ya bamboka o ezali ba Limbourg bo benga lisusu bo pesa biso ba dresse fixe esika bango bazali pamba te to solola ba angolais na ba congolais to tuna bango makambu na biso ba eko kota ndenge nini na banzi merci na ba combattant fufu to ka bango lisusu te na kat na ba radio ba tchela biso makelele pamba te bazali obele zero pas de complexe pa pala biso mayamba na pesi mbote na bandeko nyoso oba soutena kinga na emission ya lelo kimia ya nkolo ezala kati ya mabota mwabino eboto yubela o bande complexe o mawa otumoli peuple congolais oluki papa nzambe mawa otumoli peuple africa oluki kolo nzambe mawa bino ba politisye foboyo kapasi na biso mawa otumole ngane Afrique balila, Angola balila, Brazzaville balila, Ina Gabo balwa, Nigeria makambo, Liberia makambo, Indosa la nimo, Mukili pasi. Naligi na lo bakasi na iko banga nimo, Naligi na lo bakasi na iko banga prison e a, Mawa mili e, Namboka kubo. Nalingina lobaka sina ikobanga miyo Nalingina lobaka sina ikobanga miso eh eh Fami pobre ah, nasa nige ah Na
Namoka na biso mwaka moye mele Namoka na biso droit ya bato eba na kate Awa na poto, baliaka mango ya oa Na poto, baliaka mpiti oa Mokili pasi bolingo ngai na sala nini Wapi ti se bato bato fe komande papasi Ah, zambe bako jise Yaka mokili Oh, capitaine.